Ngobila mpe procureur près Cour de cassation asaisiraki bureau ya Assemblée provinciale de Kinshasa mpo balongola immunité ya ndeko Ngobila. Badéchoir ndeko na biso Ngobila, balongoli baimmunité wana mpo epesa pouvoir na justice mpo balandela ye. C'est pour dire que le procureur général de la République a interdire que ata moko na bango bazalaki cité abima mboka te, bazala toujours na Congo awa. Et c'est un message qu'on a donné sur aux autres que na baélection mosusu ekoya, bomeka lisusu te kofrauder, kosala boye, parce que vous serez frappé. Est ce que bozomona te que na makambo ya invalidation oyo, bozopesa raison na bato ya opposition, ezoservir bango d'argument, mpo bango déjà basengaki baannuler scrutin oyo? C'est-à-dire que moto akoya koloba awa ke non, Fatshi azalaki élu te, ça c'est faux. Mais quand vous parlez social, ezali banzela etongami, gratuité de l'enseignement, eza social te? Tolongwa lisusu wana, lelo batieli bamama neti oza mama, bozwi bagratuité ya maternité, prise en charge ya mama na mwana ofele, et puis na bacésarienne, tout ça ofele, et puis na bahôpitaux nini. Sikoyo babiloko ya bongo, Fatshi bavote ye te, parce que le Congo tosusi na temps ya koyela te, na temps ya bitumba te, mais tokomi na moment ya kose développer. Makambo ya Est oyo, kimi ezokota, okomona sikoyo deuxième mandat Fatshi. J'avais parlé aux gens que ekozala mandat ya libumu, mandat ya libumu, cela veut dire Congolais akolia. Maître, totikala nanu na Na ndenge ye alingi kolia. Biloko ya kolia ekozala ebele, parce qu'on va mettre beaucoup ya mosolo na agriculture, comme Fatshi alakaki bana Congo kimia. Et je vous dis qu'avec le deuxième mandat du chef de l'État, bitumba wana ya Est, bamakele ekosalema kozala te. Mwana mama, fini le stress na kati ya États-Unis. Resto chez Liza Loboko mpo na kolia biloko kitoko, repas ya bana Afrika, communauté congolaise, communauté africaine, ezala baspanish mpe baaméricain, yaka odéguster fufu ya bacongolais chez Liza Loboko, awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA, esika wapi okokuta menu lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongodongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai-ngai. Tunanga nini o musique douce, okolia, okomela, kasi kobosana te karaoke, détente mpe baaktivité ya ndenge na ndenge. Mama Liza mofinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champaign. Yaya awa, yaka kolia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Ah, awa nde epai bilengi elali, stress na États-Unis abu oo pia eyakani ye. Oyoki, omoni, ocomprendre, simba, kanga mpe bombake. Adresse na biso ezali se moko: 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko mofinuku ya États-Unis, Nzambe ya makusa. Tata, mama, tata, mama, bisika nyonso ezali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, naye lisusu epai na bino mpona koya kosala bino cadeau, offre oyo ya monene. Ezali Cité Moderne Africa, yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku. Maluku, bandeko nyonso bayebi yango. Alors, baréférence oyo ngai nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana, opusani moke, juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona Cité Moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke, omoni Cité Moderne Africa. Mpona accessibilité, bomoni mituka toye nango, moko eza jeep, moko eza motuka ya se. Mais awa, ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa, ba ist, ba Vitz, toyaka nango, moto ekokoma, nyonso ekokoma sans problème. Oye mpona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle, baterrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20. Prix eza na 1250 $. Tozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement na numéro oyo: +243 999 52 66 52. Eh, munwe! Qui a dit que bandule kozonga te chez Jonga? Chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule. À partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout. Awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, sombele suka bisanga, bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi, mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Oui, frérot, Babi Tchonga. Futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Tchongaske. Chez Tchonga. Chez Jonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba chez Jonga Twanga na Ntaba. Yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bass Marandura. Bonjour chers abonnés de Afrique Info, bienvenue dans votre émission Ponamboka. Je vous souhaite une heureuse année puisque nous sommes encore en début d'année. Nous sommes aujourd'hui le 10 janvier 2024. Nous commençons notre année en pompe. Pourquoi? Parce que la RDC est en train de connaître une nouvelle ère, la réélection du candidat numéro 20, le président Félix Antoine Tshisekedi, à qui nous disons félicitations et nous espérons qu'il y aura une bonne marche et une bonne gouvernance de sa part. Aujourd'hui, sur mon plateau, je reçois pour vous Maître Bosco Mutombo, qui est cadre du parti politique AADC. Il est secrétaire national adjoint en charge de la communication et du média. Il est aussi le président du Conseil des sages du collectif des communicateurs du changement pour la nation, membre de l'Union sacrée, en sigle CCN, avec qui nous allons échanger autour d'une thématique, l'atmosphère post-électorale. Mon émission, je veux la diriger en bilingue, c'est-à-dire en français et en lingala. Ndenge kaka tokokumbama. Voilà, Maître Bosco, bonjour. Bonjour madame Julie, de m'avoir invité pour la toute première fois dans votre émission. Je suis très ravi et très content et je te suis souvent et tu présentes bien votre émission et j'aime aussi votre chaîne. Malgré que tu ne m'invitais pas aujourd'hui, je ne sais pas, vous étiez dormi comment et vous m'avez invité. Je suis très ravi d'être au devant de vous et je suis prêt aussi à répondre à votre question, mais je salue d'abord Madame la présidente de mon parti politique, Maman Delka Benamaoka, hein? Et aussi notre général du parti, Maître Loïc Koupa, et aussi le secrétaire général adjoint, Papa Bertin Massassa, le candidat numéro 58 à Luiza. Députation nationale, 100% oublié Trésor Kalala, le secrétaire national en charge de numérique et le directeur de cabinet du secrétaire général de mon parti politique, le compatriote Prince Mumbai. Et les autres. Vraiment, nous sommes très ravis. Maître Bosco, bonne année à vous. Les bonne année aussi à vous. Bonne année aussi à vous. C'est ça, bonne année aussi à vous. Hein. Merci. Aussi, aux caméramens et aussi à tout le monde. Voilà. Ok. Maître Bosco, je vais changer avec vous autour de la thématique l'atmosphère post-électorale. Vous savez qu'il y a eu beaucoup de rebondissements après les échéances passées du 20 décembre 2023. Yebisa biso maître, pour la première question, nalingi natuna yo, comment est-ce que vous vous sentez tenant compte des enjeux post-électoraux, vous de l'Union Sacrée et vous personnellement? Ah, non, personnellement, tout ça bien. Tout ça bien. Et, élection, elle est très bien. Ok. Voilà, élection, elle est bien. Eleki bien ndenge nini? Ba irrégularité ezalaki? Yoka, élection eleki bien. Eleki bien na ba tricheur. Même tant bato bakoloba que non, il y a eu chaos. Chaos eza te. Vous comprenez? Il n'y a pas eloko moko oyo ezangaka ba imperfection, non, bata ba travail scientifique. Même tant ba étudiant basalaka ba TFC na bango, basalaka ba mémoire. Okomona ke étudiant tant akoya po à défendre travail na ye, on trouve que y a ba erreur eza na kati wana, ba imperfection eza na kati. Vous comprenez? Aujourd'hui bato bao ba koloba que non, il y a eu du chaos, c'est-à-dire il faut toi non, ce sont les faux fuyants. Eza bato yo ba votaki bango te, ba komi ko-instrumentaliser peuple congolais na ba révolte. Vous comprenez? Na ba haine tribale. Bakomi kolakisa monde mobimba ke mboka na biso élection elekaki malamu te, non. Nyonso ekosalema ba nungunungu, ba tout ça, mais pour moi ezali nde ba likambo oyo biso tondimaka na mboka na biso. Tondimaka nini? Tondimaka démocratie. Dans la démocratie, il y a toujours eu des revendications. Moto a échoué, ezalaka difficile po andima échec na ye. Akoloba kaka ke non alekaki. Akolinga toujours à revendiquer. Parce que net à un moment, les candidats malheureux, ba mosusu ba reconnaître que non, victoire ezalaki ya Félix Tshisekedi. Comme bandeko Muzitu, hein? Et puis na bandeko mosusu ba reconnaître que non, même jeune abiso azalaki jeune parmi ba candidats nyonso, Mutamba. À reconnaître aussi victoire ya Félix Tshisekedi. Tomonaki pe candidat mosusu oyo bazalaki na ntingi, basalaki proposition ya nani, ya loi oyo etali makambo ya nationalité de père et de mère, Noël Tshiani. Tomonaki pe afesté mokonzi ya mboka. Vous comprenez? Et puis tant d'autres. Mais ba mosusu oyo balingaka mboka te, balingi vérité te, balingi koseka na ba voix ya peuple congolais oyo akendaki ko voter Fatshi Béton. Parce que soki lelo oyo oboyi ke Félix Tshisekedi azalaki élu te, oboyi pourcentage Tshisekedi a obtenir oyo ya distinction avec 73,4% oyo bapesaki ye na CENI, ça va? Parce que CENI ntango asali ba compilation na ye nyonso, CENI aye kotrouver ke Fatshi abeti 73,4% 34%. Et aussi ntango bakei sikoyo na cour constitutionnelle, batrouve que non, mwa erreur esalemaki, elingaki ezala ya 4% te, ezalaki un peu virgule six et quarante quelque de pourcentage. Vous comprenez maintenant? C'est-à-dire que Fatshi, c'est la toute première fois na kati ya mboka na biso, président de la République azala élu avec distinction. Rien. Ezaka ba satisfaction, mais ntango sikoyo peuple congolais, po biso totamboli, hein, nga natambolaki na ba bureau de vote ebele na Kinshasa. Nalwaki moto, natie moto en place parce que na bambute na bato, natie moto en place. Nakomi kotambola na ba centre. J'ai vu que population baseplaki na Félix makasi et bavote ye fort. Mais soki lelo oyo bandeko na biso bakoboya, oh te, tosenga annulation, eh, Fatshi azalaki, non. Tout ça biloko ozongo yoka ba désordre wana, oh, poste électoral, oh, ba tout ça, eza nul et sans effet. Maître, puisque tozolobela le climat post-électoral, tolobela non makambo ya invalidation yango. Est-ce que pour na bino invalidation eza surprise? L'invalidation ya bacandidat, ya bacandidat député bon, nationaux. Invalidation. Est-ce que na provincial, particulièrement le national, est-ce que ezali bino, bon, mpona bino eza surprise? Mpona ngai, invalidation eza surprise. Mpona ngai eza surprise. Mpona nini eza surprise? Oh, eza surprise parce que y a eu des irrégularités. Ekozala surprise? Nini ngai eza surprise mpona nini? Na kati ya mboka na biso, depuis tobanda koorganiser baélection na mboka oyo na 2006 na Abe Malumalu, ntango élection esalemi na 2006, 2006, bayikiki mpe ezalaki, bairrégularité mpe ezalaki. Mais ya bamachine? Bacas ya fraude te, zenaïse, bacas ya fraude ezalaka, vous comprenez? Bacas ya fraude mpe ezalaka, parce que à l'époque ya Malumalu ezalaka makambo ya nani, ya machine à voter te, tovotaki na machine te. Na 2018, il y a eu la machine à voter. Non, j'ai dit en 2006. Avec Abbé Malumalu. Machine à voter, ezalaka te. Ok? Ezalaki vote manuel. Mais malgré vote manuel, bacas ya tricherie ezalaka. Vous avez compris? Mais bakende ko Bacas ya batricherie ezalaki. Soki ka tricherie ezalaki te na 2006, oyo ezalaki kutu ya manuel, pourquoi ntango bapubliaki nani, Joseph Kabila président de la République, ndeko Jean-Pierre Bemba akotisaki mwa bayikiyiki? Parce que Jean-Pierre Bemba se disait que c'est moi qui étais le vainqueur des élections, que bayibi ngai victoire na ngai epai ya ndeko Kabila. Kabila azalaki voté te, c'est moi qui étais voté. Il faut que CENI alingaki nde apublier ngai, mais apublier Kabila. Au regard de ça, Jean-Pierre Bemba andimaki résultat des urnes wana te. C'est-à-dire que fraude ezalaki. Ntango toye kolungwa, toye sikoyo na élection oyo toyaki kosala awa na 2011. 2011 tosali élection na Ngoyi Mulunda, ça va, non? Tosali élection na Ngoyi Mulunda, cas ya tricherie mpe ezalaki, vous comprenez? Cas ya tricherie ezalaki ntango tosalaki baélection. Cas ya tricherie ezalaki parce que ndeko papa na biso mpe. Est-ce que parce que na 2011 papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, yoka te, to toloba non, papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ye mpe alobaki ke non, azalaki élu en 2011, ke ndeko Kabila ayibaki ye victoire na ye oyo population apesaki ye. C'est pourquoi omonaki ntango Kabila ye azoprêter serment na Cour constitutionnelle, ndeko nani, papa na biso, papa Etienne Tshisekedi, ye mpe aprêter serment na ye, ok, epa na ye comme étant président légitime, vous comprenez? Alors epesaki sikoyo mwa bayikiyiki, c'est-à-dire que contestation ezalaki, vous comprenez que fraude ezalaki, bacorruption ezalaki, vous comprenez maintenant? Alors tant tolongwe sikoyo wana, toye sikoyo na 2018. Na 2018 wana sikoyo tokomaki Nanga oyo akomi rebelle na M23, akomi terroriste, ndeko Corneille Nanga. Akomi terroriste? Akomi terroriste. Akei kosala na baterroriste ya M23, bakoattaquer mboka na biso obi. Source wana ya kolobaka akomi terroriste? Oh, tolandi yango na batélévision, na ba France 24 adiffusaki yango, RFI alobeli yango, bamédia ebele balobeli yango, ntina baréseau sociaux, na bayoutube na bino oyo nyonso oyo tolobeli yango, balobeli yango. Esalamaki na 2018 na Corneille Nanga. Vous comprenez? Maintenant Corneille Nanga, ye mpe organiser baélection, bato badécriaki lisusu nini, fraude, oh, corruption et tout ça et tout ça, ezaki désordre. C'est comme ça que même na élection ya Nanga, Fayulu abandaki kondima te ke Tshisekedi azalaki vainqueur. Fayulu se disait quoi? Le président élu. Vous comprenez que il y avait des fraudes, il y avait des illégalités. C'est pour te dire que baélection nyonso esalemaka, bairrégularité ya mike mike ezalaka te, mais etikala jamais kozala place. Ntango Corneille Nanga organisaki baélection, bamachine à voter ezalaki, bakutaki te bairrégularité ya komona du genre bakuta bamachine à voter na bandako ya bacandidat? Non, ça c'est faux, ça c'est faux. Omonaki yango? Te, koloba te ke bamachine, bakuta bamachine na bandako ya bato te, non, ça c'est faux. Bakutaki te? Non, je te dis vrai que bakutaki bamachine na bandako ya bato, bakutaki bamachine na bandako ya bato. Tomoni yango te wana mpe déjà réseaux sociaux ezalaki, tomoni yango te na baréseaux sociaux. Je sais que oza journaliste. Naza journaliste, tomoni yango te. Oza journaliste, oza censé ya koyeba, mais tu fais semblant. Yoka nanu, mais non, tu fais semblant, mais je t'envoie. Je t'envoie d'aller à la Cour constitutionnelle. Kende na Cour constitutionnelle, okende kotuna na ba élection elekaki na 2018. Ok? Bandeko bakotisaki ba recours. Martin Fayulu akotisaka ba recours na ye kuna. Ndeko oyo nani Theodore Moy akotisaka pe ba requête na ye kuna. Vous comprenez? Mpo na kosenga ke ya ye victoire eza ya ye, a dénonçaki pe ba cas ya ba tricherie. Vous comprenez? Na ba biloko wana ba koloba ba machine à voter ba tout ça. Ezalaka. Mais le mal est que tant nga na koloba que non pona ngai eza surprise tant na moni ba invalidation eza surprise, pourquoi? Parce que je n'ai jamais vu na ba élection nyonso nga na tangeli yo place ba suspenda bato que non ba trikaki élection, ba fraudaki, ba sala ba pirataki, tomona yango te. Mais seulement avec Kadima. Seulement avec Kadima. Kadima atali amoni ba preuve oyo azalaki na yango. A constater que ba fraude ezalaki. Vous comprenez? Et c'est la toute première fois na kati ya mboka na biso CENI est sanctionné ba fraudeurs. C'est ce que Kadima fait. Et ce qui peut au moins ba fraudeurs wana o ba sanctionner, ba ba tout moindre te, hein. Ce sont des caïmans. C'est pour dire que na mboka na biso, nous sommes plus encore dans un état des intouchables. Non. Tout est touchable. Tout est touchable. Ben intouchable bazate. Voilà ce qu'ils avaient fait comme exemple. Mais pourcentage comme ça, ya ba tricheurs est très faible. Concentration ya pourcentage est faible. Mais c'est ça, ceux qui ont lelo lobi que non, pourcentage ya ba tricheurs est faible, c'est-à-dire que les les malamu. Les cas malamu. Oui, parce que tu vois, selon analyse na yo, yo mon que les tu vois dans la vie, hein, au moins dans la vie, même biso na constitution na biso beko na biso, balobi boye. Nous, tout la majorité. Ceux qui majorité est gagné, c'est fini. On ne voit pas la minorité. Mais ceux qui ont monia que ba oyo validé baza minorité. Bato ba fraudaki wana bana baza ba minorité, ba minorité. C'est pourquoi baza qui sanctionné par rapport à wana. Baza sanctionné. Alors cela, ça ne peut pas dire que impacté que non, qu'on puisse annuler ba résultat na biso, non. Donc bon, quoi annuler parce que le pourcentage ya ba tricheurs eza moke, c'est pourcentage ya ba tricheurs eza moke et ba tricheurs wana bazalaki frappé. Frappé par rapport à tricherie na bango. Et puis ba fraude wana boko yoka wana eza na ba casquette moi ba hein, casquette un peu moins différent, hein. Eza un peu ba oyo ba utilisaki ba machine, ba oyo ba utilisaki peut-être ba utilisaki ma musolo. Vous avez bien compris? Pour na kopesa batu, ba votaka boye, c'est-à-dire qu'il y avait peu de ba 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 muso ba koti bango na ba bulletin de vote ba tout ça. Vous comprenez? Mais Seigneur a eu décision moko responsable ya ko sanctionner bango. C'est comme ça que koloyebisa batu ne chaos ezate. Même l'Union européenne a reconnaître que chaos ezalaki te. Élection eleki malamu, mais tout moi ba irrégularité ezalaki. Mais comme irrégularité on ezalaki faible, bato basali pe ba sanctionner bango na ba bulletin na bango na ba sanctionner bango, il n'y a pas un problème. Ce qu'on moni lelo pays comme Belgique. Belgique ezali nde bango nde ba colonisa RDC. Bango nde ba colonisateur ya RDC. Nous étions colonisés par la Belgique. Ba institution ya Union européenne evandi wapi na Belgique. Mais la Belgique a félicité Félix Tshisekedi par rapport à la victoire na ye. Siko Belgique, hein, bandimi. États-Unis andimi. Ba pays kutu africain oyo koloba te. Ba félicitations ezowuta partout au monde. Ka yo sikoyo. Sikoyo bazo féliciter parce que baza surpris na invalidation wana. Attends, je vais te dire une chose. Maître, est-ce que olingi koloba que la Belgique, les États-Unis ba féliciter la CENI? Olingi koloba c'est une surprise pe pona bango. Non, ba féliciter Félix Tshisekedi. Ba féliciter Félix Tshisekedi. Na victoire na ye, aux populations congolaises. Pona victoire na ye. Est-ce que eza aussi une surprise pour eux ces invalidations? Vous dites? Est-ce que ça surprise pour na ba États-Unis oyo tangi wana ba mboko ba féliciter Félix? Te même ba États-Unis wana. Est-ce que baza surprise pour na ba baza surprise pardon pour na invalidation? Oui, eza surprise. Eza surprise parce que avec ba régime oyo eleka tout le monde yango te avec ba CENI, hein? Vous comprenez hein? Ba CENI, CENI peut-être avec ba CENI oyo eleka wana tout le monde yango te. Ceux qui balobi ke ba fraude, ba fraudeur bazali, bazali sanctionné te. Bazoleka kaka. Mais surprise eza que ntango bacite bafraudeur, CENI amoni kaza na bapreuve na yango, asanctionne. C'est eza surprise non seulement na Congo, mais eza surprise na monde. Ah, bamoni ke non, RDC réellement ekomi na elan mosusu, elan ya démocratie. C'est ça. Ntango moto asali mabe, il faut bosanctionne ye. Ntango moto asali malamu, il faut kobetele maboko. Baprivilégie na mboka na biso baza lisusu te. C'est déjà quelque chose de bien et c'est un message qu'on a donné aussi aux autres ke na baélection mosusu ekoya, bomeka lisusu te kofraude, kosala boye, parce que vous serez frappé, quel que soit votre rang, quel que soit votre argent, quelle que soit votre autorité, tu seras frappé. Maître Bosco, totikala kaka na chapitre ya invalidation, le regroupement AADCA ezaki mpe frappé na, comment je dirais, na sanction oyo ya invalidation ya badéputé, candidat député nationaux oyo bakutamaki na bafraude. Candidat na bino moko mpe ya ADCA azalaki mpe asimbamaki mpe na triche. Okoloba nini na likambo? Non, wana ezali bayini ya mboka. Tomoni yango na liste. Vous savez, hein, bato mosusu eza nde jalousie. Liste ebimaki. Te, yoka nayebisa yo. Kasi liste ebimaki. Non, nayebisa yo ya solo, non. Ah. Bato mosusu eza nde jalousie, jalousie na motema mabe, ocomprendre, haine eza na bango. Oh. Balingi komona candidat na bino aza bainvalide, ye haine ebandi. Oyebi, moto alingaka kokufa ye moko te. Oh. Ah. Expliquez na biso to. Oyebi, moto alingaka kokufa ye moko te. Les gens ont commencé à chanter, à koloba bilobaloba awa na ba TV, na ba tout ça, koloba ye te non, nani, regroupement politique AAADC ya mama Adèle Kabena Mauka, bakangaki mpe moko na bango na bafraude. Mais c'est du faux, c'est du faux. Comment ça? Le monsieur qu'on a parlé, attendez, le monsieur qu'on a parlé na Lomami, monsieur Bukasa, ok, Jean-Claude, aza ya regroupement na biso te, aza même pas ya parti politique na biso, même pas ya regroupement politique na biso. Le monsieur azali ya regroupement politique mosusu oyo babengi AACDA. Sikoyo CENI asali erreur? Comment ça fait-il qu'akoki kose retrouver na liste na biso? Le problème, c'est quoi? Ezalaki erreur, ezali erreur matérielle oyo CENI akometraki par rapport ya eloko wana. Mais bato ya motema mabe, comme bazolinga vie ya ADC te, bakobanda kobundisa ADC, koloba sikoyo bilobaloba. ADC, omoni eza nini? Nous, ezali silence. ADC, ADC comme regroupement politique, comme parti politique et regroupement politique, toleki na baécole de formation. Comment biso mise, oyebi comment on appelle les gens de ADC? Ce sont des compatriotes. Compatriote aza moto alingaka mboka na ye. Nous sommes contre la corruption, nous sommes contre la tricherie, nous sommes contre la fraude. Et comment vous avez accueilli, comment est-ce que vous avez accueilli l'invalidation? Oui, vous m'avez posé la question. Je donne maintenant. Oui. Vous savez que biso na kati ya bacandidat na biso nyonso, que ça soit bacandidat na députation nationale, na députation provinciale ou bien na baconseil municipaux, balekaka na ba différentes formations politiques mpo na kolakisa bango nde nini bokoki kobattre campagne, ndenge nini bokoki kolonga. Vous avez bien compris, hein? Quelle est maintenant l'attitude oyo okoki koappliquer na kati ya société, na babase na bino, mpo bayoka message na bino? Vous comprenez? Mpo bato bavote bino. Ça, c'était ADC. Nakociter mpe balie ebele oyo bandeko na biso ADC bakendaki kosala baformation. Soki okei na saint nani, na collège Tata Raphaël awa, bandeko na biso ADC basali baformation na siège, koloba te na bafédération, na bainterfédération. Est-ce que bosaisir CENI? Vous comprenez? Oyo parce qu'il y a eu erreur. Oui, nous avons, biso tozali bato toza balégaliste. Yo so omonaki bandeko na biso ya ADC baleki na balabala mpo na komarche? Rien. Omoni ata moto ya ADC moko te asali marche par rapport ya likambo wana, parce que vous que nous sommes innocents. Toza na voie légale oyo tolingi tosala yango, tolandi mibeko ndenge elobi. Baoyo baza lésé, baza préjudicié, alors il faut kotisa nani, recours ou requête. Tokotisaki recours na biso na CENI, vous comprenez, mpo na kolakisa bango na bapreuve que non, voilà, candidat oyo eza yango oyo awa ezali erreur. Biso toza maboko pembe, biso bana ya mama Adele Kabena Mwa, toza maboko pembe na regroupement na biso mobimba. Totriche na biso te, candidat wana aza ya biso te, aza regroupement mosusu. Yango nde tokosenga CENI bobongisa erreur matériel oyo bosalaki. Ntango balobi erreur matériel, eye nde na saisie, vous comprenez, comme baa elandani mingi, eye kobetama bongo. Yango tokosenga ndeko na biso Kadima comme président ya CENI abongisa. Azosala mosala kitoko, tozofélicité, tokobetele maboko, tokosoutenir ye par rapport ya balogique na ye akomema, ozo comprendre. Mais bato oyo bazalaki na machine ya kobeta nde basali mwa kokoso wana. Ndenge tokoloba, ba revoir situation wana. E bandeko nyonso oyo baregroupement mosusu bakokanisa ke ADC bazalaki na makambo ya fraude, bolongola esprit wana. Toza na biloko wana te. Biso toza bato ya ekolo wana te ya batricherie, non. Toza bato oyo toza na moralité malamu. Nous avons besoin du changement de ce pays, nous sommes contre la corruption. Maître... Très bien de dénoncer ici. Voilà, c'est ainsi que nous, ADC, ntango baninga bakotiaka makeyele partout, nous on s'est préparé. ADC s'est préparé. Bacandidat, yebisanga candidat nani ya ADC abete abete campagne te? Nous avons aligné plus de 400 quelques bacandidats na députation nationale. Toye koaligner aussi bacandidat ebe na députation provinciale et aussi na baconseil, nani, baconseil municipaux. Totiaki mpe bacandidat na biso ebele na baprovince nyonso. Todépose bana mai, bakoti na terrain, babattre campagne na bango. E bisika nyonso mokonzi ya mboka abandaki kokita, badrapeau na biso ya parti ya ADC ezalaki wana mpona kosoutenir, koaccompagner chef de l'État. Campagne ya chef de l'État, bainterfédéraux nyonso ya ADC na Congo mobimba, y compris bafédéraux nyonso ya ADC, babattre campagne pour le chef de l'État. À l'occurrence, je donne à titre d'exemple, je peux dire que madame Adèle Kabena Mwaka, présidente du parti, azalaki na Mbujimayi, na Kasai Oriental, abattre campagne makasi mpona mokonzi ya mboka. Bazalaki na secrétaire général na biso, maître Eloi Kupa. Basali secrétaire général adjoint en charge ya question politique et idéologie, Bertin Masansa, azalaki na Louise Akamaya kuna. Asali mosala oyo Fatshi na Louisa asali au moins 99,4% des voix, vous comprenez? C'est à dire que nous avons travaillé. Soki olonge wana, okei na Kana, okotrouve mama Justine Chibol, interfédéral la ville de nani ya Kasai, Kasai Central, na Kananga mobimba, na ville et partout, babattre campagne pour le chef de l'État. Le chef a eu combien de voix? Soki okei na baprovince na biso, na Grand Équateur, partout, na Sud Kivu, même jeune na biso wana, Jonathan, coordonnateur ya jeunesse ya Tshopo, abattre campagne makasi mpe mpona chef de l'État. Na bainterfédéraux, na bato nyonso tout babattre campagne mpona chef de l'État. C'est-à-dire que moto akoya awa koloba ke non, ADC boyeboye, non. Yango tokosenga ndeko Kadima, biso toza na besoin bacandidat na biso nyonso bazalaki vote babima, babima, mpo biso makambo ya fraude toza te. Yango tokozela, tolobaki déjà ke biso tokozala na badéputé ebele. Omoni, soki tozwi badéputé moke, ah, wana nde ekozala eloko. Maître Bosco Mutombo, tolobela kaka, toza kaka na chapitre ya invalidation wana, parce que eza chapitre vraiment très vaste, hein? Est ce que bozomona te que na makambo ya invalidation oyo bozopesa raison na bato ya opposition, ezoservir bango d'argument? Mpo bango déjà basengaki baannuler scrutin oyo, basengaki oyo annulation, parce que bamona lisusu na kati ya organisation ya CENI bairrégularité na kati. Mama, yo, sikoyo bato ya opposition moni teke baozwa raison. Mama, yo si omona baétudiant baza na examen. Mais ekomi argument mpona bango. Bino moko bofournir bango baargument, la CENI afournir bango baargument. Examen ezali, professeur akoti, apesi examen, atrouve. Ba étudiants boza na salle, une affaire ya 200 étudiants ou bien 500 étudiants. Mais bakuti kaka 10 étudiants na cas ya tricherie. Prof anyelaka examen? Anyelaka examen te. Ngai moko naza assistant na université. Tosanctionnaka baoyo bazalaki na irrégularité. Baoyo batrichaki. Nde tokofrappe. Vous comprenez maintenant? Mais toko annuler na ba innocent non. Yango nde tolakisi bandeko na biso na ntango bino bolobaki non fraude esalemi. Ntango fraude esalemi, qu'est-ce qui s'est passé? CENI a sanctionné ba fraudeurs, a sanctionné mpe na ba voix na bango. Vous avez compris, hein? Maintenant ntango bango bakoloba même awa que non, il y avait des fraudes. Mais soki batani bafraudaki, basalaka na bureau nini? Ocomprendre ke balobi ono selon barumeurs, il paraîtrait bazokanga bango na bamituka, bakangi bango na bandaku, bakangi bango na bisika moko boye, mais bakangi bango na babureau de vote te. Eza barumeur. Vous avez compris? Eza bapreuve mpo oyo ozoloba selon barumeur, parce que eza barumeur. Non, selon barumeur, mpo na nga je peux pas koconfirmer yango. Je peux pas koconfirmer ni ko affirmer en tant que juriste. Vous avez na compris? Mais tomoni CENI azwi décision, babengi décision administrative ya kosanctionne bato wana, mais bapesi bango possibilité bakende na niveau ya cour constitutionnelle et aussi na Conseil d'État. Ça va, na Conseil d'État, batake na Conseil d'État décision ya nani, ya CENI, soki eza non fondé. Maintenant mokolo oyo Conseil d'État akorendre verdict na ye, ça va, mpona koannuler décision ya CENI, ok, ke CENI aza na raison te, bandeko baza na raison wana, tokoloba nini? C'est-à-dire ke bafraudaki te. Vous avez compris? C'est pourquoi je parle avec réserve, parce que je ne peux pas confirmer la décision administrative, non. J'attends, parce que na niveau ya cour bakoprésente bamoyen de preuve na bango, et soki maintenant cour est statué par rapport ya wana, à ce moment nde tokoyeba. Nakoya susi na plateau na biso ke non, bandeko wana bazalaki boye. Mais à ce net moment, moi je vois que nos frères là baza soupçonnés, ça va, baza bazojouir encore na présomption d'innocence par rapport à ça. Tokozela nde ntango moment oyo bakoétablir baculpabilité na bango, nde tokoyeba ke réellement bazalaki bafraudeur ou bien bazalaki bafraudeur te na baélection. Mais à ce net moment, nous parlons en tant que juriste. Nakosenga bandeko, ntango bokoloba, toloba kaka avec réserve, mais on considère d'abord oyo nanu CENI alobi. En attendant, justice ne akokatamaka makambo. Selon vous, maître Bosco, votre plateforme de l'Union sacrée, moi, ekoki kozala na conséquence nini, bainvalidation oyo sur la plateforme? Bainvalidation par rapport ya? Parce que bato oyo baza majoritaire, oyo bato les invalidés baza plus bacandidat ya Union sacrée. Conséquence nini ekoki kokweyela plateforme na bino na bainvalidation oyo esalami yo? Conséquence eza te. Comment ça, conséquence? Conséquence eza te. Vous savez que l'Union sacrée, hein, alignaki combien de candidats? Il y avait au moins bacandidat nyonso, hein, bazalaki au moins na députation nationale, non, bacandidat nyonso bazalaki au moins, tozalaki au moins na 25 000 candidats députés, 25 000. Mais biso moko na Union sacrée toalignaki au moins 23 000. Est-ce que vous pouvez comprendre, hein? Sikoyo na 23 000 wana, soki balongoli bandeko oyo basite baza soki 50, soki 20, soki 10, soki 80, soki 30, omoni ke ezobalana pe te. 82. E biso moko na Union sacrée toza na combien ya baplateforme? Soki ba plus de 60. Donc, hein, baye te, plus pas plateforme, plutôt nani, regroupement politique, toza nango soki 60. Sikoyo yebisa ngai, sikoyo vous voyez que maintenant ça ne pèse pas. Ça ne pèse pas. Ça mais ne ça pèse. Non. Ba grande tête Écoute, ekweyi. Non, que les grandes têtes, ça ne pèse pas. Toi, tu penses que non, na déploiement politique ADC, ba grande nani ba grande tête baza te. Ba grande tête pe bazali. Grande tête bazali. Vous avez bien compris? Na développement politique ADC eza regroupement ya moke te. Ba regroupement na biso nyonso ya union sacrée wana eza ba regroupement ya moke te. Union sacrée ebongisaki maponami. Invalidation ya bandeko wana ekoimpacte ata na eloko moko te. Bakoanile ba voix na bango. Ba annuler ba voix na bango. Mais sur 23 000 candidats oyo kutu bako citer awa bakoka même pas 200. Même 200. Alors sikoyo tokozala na bobangi na ndenge nini que ça impacte quoi? Il n'y a rien du tout. Alors ekosala biso eloko te. Voilà un peu ce que je peux dire. Et puis, Union sacrée à cause de député belé, collègue. Opposition, collègue. Société civile. Ça va? Collègue. Union sacrée. Parce que nous avons aligné beaucoup de candidats. Et ceux qui ont aligné au tala, ba candidats ebele oyo ba battre la campagne sur terrain, ils ont ba candidats Union sacrée. Ceux qui ont tambolaki, je pense aux journalistes, vous avez sillonné quand même Congo, vous sillonné pe ville province de Kinshasa, okomona ke na kati ya ba banderole ou bien ba affiche, ba candidat ebele oyo ya opposition bazalaki te. Il y a seulement béton à béton, béton à béton, béton à béton. Ça dit que mutu akoya koloba awa ke non, Fatshi azalaki élu te, ou bien ba député ya Union sacrée bazalaki élu te, ba nommé bango, ça c'est faux. Oyebi lelo nini ezoleka? Lelo nini ezoleka? Bandeko na biso ya opposition, au lieu bakende ko préparer ba base na bango battre la campagne, bango bavandaki kotia makelele, kozela dialogue que élection ekozala te, mais tokende na dialogue tokabola ba gâteau. À ce moment-là, c'est inutile de se lancer dans ma campagne. Campagne. Ya, je vais dire aux Congolais na bandeko ya diaspora, d'abord diaspora, merci na bino, félicitations, parce que bozongi sikoyo na mboka na biso pona kopona mwana mboka de père et de mère Fatshi Béton. Biso na kuta banda kobangela bandeko ya diaspora ke bako voter Fatshi te, selon ndenge toyokaka. Nzoka nde diaspora alela Fatshi fort. Diaspora ayebi musala oyo Félix Tshisekedi asali na kati ya mboka oyo pendant 5 ans. Tango bandeko bamoni ba bâtiment ya kitoko, centre financier wana, tango bamoni yango, bamoni mama Yemo, hôpital ya mama Yemo oyo ezalaki solo, oyo soki yo ozobela te, mais soki okomi kuna ozwi malade. Et le social? Centre wana ekomi ngenga. Toya na centre culturel, banzela etongami, gratuité de l'enseignement, tina bana c'est dit vrai, hein? Na moto apusaka atindikaka bapusu na bamama oyo bayebaka bamama bipupula. Le social, na bamama ya matembele, yoka tezokoma te. Mais quand vous parlez social, les amis, d'abord, avant qu'il y ait social, il y a eu d'abord oyo babengaka société. Bambisi na barestaurant ebele na ye na Mambo Galaxy nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza minere te, aza mokolo, ndo bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi na poivron, basangisi na céleri, basangisi na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo, ndo biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia. C'est Mambo Galaxy azosala pa na bana mboka. Yango wana Congolais mpona esika oyo kolela, or ke Bacongolais toyebani. Osali 6 mois bobundi na propriétaire, tie mosapi na liso. Mais Galaxy Mambo 8 ans, quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Société ezali nde lisanga ya yo na ngai na bamosusu tosali. Société. Sikoyo na kati ya société wana ba besoin ezalaka. Ba besoin nde tobengi social. Parce que quand on parle social, c'est eza vaste. Même gratuité de l'enseignement oyo ndeko Fatshi Beton atiaki en place. Eza social. Quand tu vois ba pauvres bakomi kotangisa bana bango. Ba mama matembele bakomi kotangisa bana bango. Ba parents oyo bazalaki na moyen ya kosala économie te. Asomba lopango te, asomba mutuka te, asomba elamba ya kitoko te. Vous comprenez? Lelo boye mbongo balingaki bafuta bafuti lisusu te, ba garder mpona babandi kosala ba cotisation mpo ba nourrir bana bango na ba makambo na bango mosusu. Eza social te. Tolongwa lisusu wana. Lelo batiele ba mama neti yo oza mama, bozwi ba gratuite ya maternite, prise en charge ya mama na mwana ofele, et puis na ba césarienne tout ça ofele, et puis na ba hôpitaux nini? Hôpitaux ya malonga oyo ba mama bandaki, tu sais qu'il y avait beaucoup de mamans, de femmes babandaki kobota na bandako na bango. Bazobota na bandako parce que moyen akende kuna na hôpital eza te. Soit akende na centre moko boye ezanga ntina. Mais aujourd'hui okomona boye mama aye ata nanu ye moko mama alati elamba boye ya mabe, elamba ya ngwazu ezolumba solo, mais amoni ni mbetu ye azali ezolumba parfum. Mbetu elumba parfum, je te dis. Sikoyo mama mitele balobi ah Fatshi Beton wumela. Place oyo tolobaki ezaki place ya ba ministre, mais na biso pe. Le Congolais peut-il manger à sa faim? Le Congolais peut-il manger à sa faim? De la Et même quand vous parlez aujourd'hui ici, Kolia, mais, bato bazoloba- mais vous comprenez que Ventre déjà que affamé n'a point d'oreille, Madame, maître madame, vous comprenez Bosco déjà que Mutombo. wana eza déjà social. Tolongwe sikoyo wana. Tokei sikoyo depuis mboka na biso ebanda, depuis qu'on a eu l'indépendance, ba territoire na biso etika jamais kozala développé. Kaka ba bureau oyo, ba bâtiment oyo, ba mindele ba belge batikela biso. Ebukana ekomi kotanga mosusu, bakomi kosalaka, okoso omona administrateur du territoire, hein, aza na bureau te, mais azovanda na se ya nzete po asala mosala ya l'État. Ezalaki soni makasi. Okomona administrateur ya te, bato ya ba bureau wana, ba bureau wana ba mpese, ba kiti etoboka, soki okende na bureau boye oyoki solo ya ba puku, solo ya ba, hein, ya ba chauve-souris, ya ba mpese, oyebi ke mais oyo bureau ya moto ya l'État, oyo chef de bureau, tout ça. Tu vas pas être comme ça. Mais aujourd'hui, na ba territoire nyonso, accord seulement mpona motema malamu ya tata mokonzi Félix Tshisekedi, oyo napesi félicitations na victoire na mosala kosala na mboka. Lelo na ba territoire nyonso tout batongeli bango ba bâtiment ya sika, ba bureau ya sika bien occupé, kiti boyoko moto avandi. Tu sais, ezalaka na ba kiti mosusu, eh, ovandi boye mayele nde ezokima, c'est-à-dire ovandi boye intelligence ekimi. Mpona nini? Mpo condition eza bien te. Mais maintenant lelo oyo, à partir ya programme ya développement ya 145 territoires, ba territoire na biso nyonso ekomi na développement, efavoriser mpe ba cop mpo bato oyo bakotravaille wana eza na bamembre ya kotekela bango biloko, kosala bango bamalewa, azozwa mpe mwa quelque chose na ye, basali bango ntina basali de jeu ba tout ça. Développement ezalaka bongo parce que développement il faut ebanda na base. Base eza nde ba territoire wana, c'est-à-dire que ntango ekosalama territoire, chaque territoire eza na ba chefferie, eza na ba secteur, et dans chaque secteur, dans chaque chefferie, ba école ezotongama. C'est déjà quelque chose ya bien mpona koformer bana biso. Vous comprenez? Alors développement na base. Ntango yo kolobeza awa ke non nzala, toyebi ke Fatshi ntango azwi pouvoir akuti biloko nyonso par terre, mboka esi nango ekufaki, parce que bato oyo bandaki kokamba mboka, soki mwa mosolo moke eye, eke na mabenga ya bato, mwa mosolo moke eye, eke na mabenga ya bato, au lieu ke mbongo wana etonga mboka, ezotonga te. Il y avait même les gens, bango bazozwa, ake akomande biloko na poto, eye akofuta ata douane te, ezokota ofele. Pourquoi? Parce que oza ministre, tu es mandataire, parce que tu es de la famille telle, parce que tu es colonel, tu es général, parce que tu es ceci. Et biloko wana ebandaki koaffaiblir économie na biso. Félix akotaki awa, aye kosala effort ya kozipazipa, kokanga bamabulu wana, batusa ebanda kokota budget. Ntango Fatshi azwi pouvoir azalaki ya combien? 3 4 milliards. Mais na premier mandat ya Fatshi tozwaki budget à peu près ya ba 8 milliards. Après lelo toza na budget ya combien? Ba 16 milliards. Mais c'est déjà progrès. Sikoyo babiloko ya bongo Fatshi bavote ye te. Yango nde omonaki ke ntango mwa mbongo wana ekoti. Par rapport ya munene ya Congo, budget wana eza pe muke. Ba besoin eza mingi. Omoni makambo ya guerre ya Est, bitumba ya Est bato bayebaka nani makambo nani problème ya bitumba te. Bitumba esalaka que l'Etat a dépensé bon ebele koleka madame. Pourquoi? Chaque jour ici, on dépense des millions. Eza na ba ba avion bazotumba, eza ba mituka nani ba masasi ezosila, eza ba ba munitions, eza ba minduki mosusu awa peut-être ebele azwi ou bien ebebi, tout ça il faut kosala, c'est-à-dire que tout ça kolia ba soda, motivation, ba tenue, tout ça ça consomme beaucoup pour la armée. Non, maintenant, on dit que, parce que on ne peut pas, vous savez, madame, on ne peut pas construire un État dans la guerre. On ne peut pas construire un État dans des insécurités. Maître Bosco, okay, yanolanga nanu bitumba ya Est nde ezosalaka Congolais alia malamu te. Mais bitumba na pe ekosala Congolais alia malamu te. Parce que mosolo ebele ntango bakosala budget, okomona ke nani armée ezozwa mbongo ebele. Bazalaki à peu près ba 1 milliard quelque oyo batiaki na armée. Vous comprenez? Mais soki okei côté agriculture, eza eloko ya malonga te. Parce qu'on privilège que même agriculture wana po esalema pe na ndenge ya bien, il faut nanu kimia ekota na l'est kuna. Bandeko na biso ya est oyo bakokufa butu moi, ba mosusu bakokima, baobenga bango ba réfugiés, baozanga eloko ya kolia. Nyonso wana nani moto akolesa bango? Il faut toujours l'État aluka biloko ya kolesa bango. C'est l'État qui les finance. Alors que bango esika ya kolala, biloko ya kolia, mais tout ça okomona ke mbongo ata tolobi budget eza ya kota, dépense wana ya bitumba eleki mingi. Yo okondima ndenge oza wana meme te oza mama. Okondima mwana na yo azobela gravement alingi akufa. Yo soki bapesi yo fufu na mesa okolia? Okolia te, okolinga osauver vie ya mutu wana. C'est comme ça omoni que gouvernement na biso, État na biso à travers le président de la République, on dit que comme Fatshi alakaki bana Congo kimia, nous devons d'abord réaliser des choses comme ça. Asali marketing na ye balongoli embargo ezalaki imposé pona biso et ekutaki biso cher pendant 20 ans depuis Mobutu. Tosomba lisusu minduki te, tolinga tosala face ndenge nini? Fatshi abandaki kosala diplomatie, bazosekeye ke non, ye mobali nini asali ba voyage bo asala ba tourisme. Mais aujourd'hui ils ont compris que ezalaki ba tourisme te, c'était un grand diplomate. Asali politique na ye au moins yango nde tokosenga ke bandeko na biso bozala na kimia, makambo ya est oyo kimia ezokota. Bokomona sikoyo deuxième mandat Fatshi. J'avais parlé aux gens que ekozala mandat ya libumu. Mandat ya libumu. Cela veut dire Congolais akolia Maître totikala nanu na na ndenge ye alingi kolia biloko ya kolia ekozala ebele parce qu'on va mettre beaucoup ya mosolo na agriculture. C'est ainsi que j'ai demandé aussi que bazongisa système ya agriculture wana oyo ebandaki kosalema na baagronome dans chaque territoire oyo nayebi na epoque ya Mobutu mpe dans chaque territoire tozalaka na baagronome ntango biso tozalaki bana mike tobandaki komona baagronome dans chaque territoire et puis na école oyo ezalaki na makambo ya agronomie e, ba école wana bana bazalaki ebele parce que l'État abandaki kofinanse mingi kote wana tobandaki komona mosolo ekosalema bakoya na babiloko bapau banini e chaque territoire bandaki koyela so nzala te. Napesi exemple ya territoire ya Luiza. Soki oza na territoire ya Luiza ezalaka mboka oyo babengaka Salushimba. Salushimba wana ezalaka nani agriculture, ferme monene ya agriculture oyo ebandaki kosauve Kasai occidental à l'époque mobimba. Hein? Kasai occidental ezalaki nourri par territoire ya Luiza na nani ya Salushimba wana. Parce que Salushimba wana ngai namonaka te na Congo mobimba esika oyo linyoko ebimaka monene boye. Yo so omoni linyoko neti monene na tolo na yo wana. Hein? Omoni tolo nyonso wana, hein? Linyoko monene wana. Tolo te omoni tolo na yo eza monene mais linyoko monene wana tala monene ya nani ya linyoko. Le thorax au fait. Oza comprendre? C'est-à-dire que okuti tala monene ya linyoko. Pongo likemba na Salushi mabele wana ezaka trop fertile. Mais aujourd'hui Mobutu ayaki koboma boro wana. Comme alingaki susu ba Kasaïen te, ayaki koboma boro wana nzala ekota na Kasai. À part wana tango Mzee ayaki kozwa pouvoir, ayaki kozwa service national na Salushimba. Kolia ezalaki rien. Na Kasai eza qui souffrait encore biloko ya kolia. Mais depuis kaka service nani service national yango nasengaka service national ezonga na Luiza na Salushimba ferme wana oyo agriculture ezonga Kasai. Centrale bakosouffrir lisusu nzala te. Bazongisa service wana. C'est pourquoi nasengi que ministre oyo atali makambo ya agriculture bakotia en place asala mosala na ye. Yango wana nasengi Fatshi Beton, tour oyo jeunesse, hein? Il faut t'occuper na ba ministère wana. Nous sommes capables de travailler. Mikolo basali pe trop, biso pe ba jeunes to travailler nanu. To accompagner mokonzi, comme mokonzi alingi jeunesse, to accompagner, to tie mayele na biso en jeu. Hier, le 9 janvier, la Cour a rendu son verdict en faveur du candidat numéro 20, Félix Antoine Tshisekedi, Fatshi Béton, appelé, comment je dirais, avec beaucoup d'enthousiasme par son peuple. Le recours du pasteur Théodore Ngoy a été annulé. Le recours du pasteur Théodore Ngoy sur l'annulation, hein, des élections du 20 décembre 2023 a été rejeté, pardon. Quelle est votre appréciation? Voilà. Appréciation na ngai, madame, eza que je félicite d'abord ndeko Théodore Ngoy parce que asali oyo loi esengi mpona kosala, alandi voie légale ya kokotisa recours na ye na justice, na cour constitutionnelle, mpona kosenga annulation ya baélection par rapport ya bandeko oyo bakoinstrumentaliser bajeune na population congolaise, babase na bango, mpo babanda koyinaka batribu mosusu, koboma batribu mosusu parce que ye azwi te, ya komema bato na basoulèvement, batumbaka bapine, basalaka badésordre. Biloko wana nde tolingi te. Il faut, ntango ozali préjudicié, il faut kokende na justice. Yango na félicité ndeko mpona oyo asalaki. Mais malgré asalaki eloko wana, akosenga annulation. Pourquoi naki asenga annulation te? Mais ezalaki droit na ye mpe ya kosenga, mais pour moi namonaki importance ya kosengela yango te. Ndeko akoki kosenga soki abimaka ata neti na deuxième position. Ndeko aza, ce ne sais pas, soki na dernière position, abataki mpe campagne te. Yebisanga nanu esika nini pasteur Théodore Ngoy akendaki kobatela campagne? Esika ata moko te, ata na mboka na ye moko, ata na village natal na ye moko, pasteur Théodore Ngoy abate campagne te. Aza kaka déclaration na TV. Je ne sais pas soki abataki campagne église na ye, parce que ata mwasi na ye avotaki ye te. Oh. Oui, je te dis, ata bafrère na basœur, je te dis, ata bafrère na basœur ya église na ye, place ateyaka, bavote ye te. Oh. Mais c'est ça, mpo bamonaki ke aza candidat valable te. Projet bake na urne, bavote na kati ya isoloir kuna, bamoto azalaki te. Yo oyeba ndenge nini ke bato mwasi na ye na bana bavote te? Mwasi na ye même aconseillaki ye. Oh. Eh, tika, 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 tovandela biso Bible. Maître. Mais moi, je suis en train de dire, hein, ye aza pasteur. Année bamandat nyonso, soki ezoki mandat esili, nyonso akendaka kodépose candidature. Akendaka kodépose candidature mpona nini? Tandis que na kati ya église ya pasteur Théodore Ngoy, bato bamosusu bazozanga eloko ya kolia, elamba ya kolata, akozanga savon, moyen ya kozwa traitement, moyen ya ceci, bakozanga yango. Mais apesaka bango te, ayebisaka bango ye aza na mbongo te. Pasteur aliaka na mabonza na badîme oyo eutaka na ba nani, baklisto. Oassistaki déjà na culte, tomoni bandimi na ye bazomona pasi. Yo so omona na église ya pasteur yango basali prière sans kosala offrande, mais basalaka offrande, bapesaka badîme. Non, mais bandi oyo bandimi basengaka. Maintenant sikoyo, bambongo ya mike mike wana yo kozwa epai ya bandimi, oyebi koza na mbongo te. Bongo mbongo yo okende kodéposela yango candidature, bandimi nde basangisaki, bapesi yo. Vous comprenez maintenant que c'est un problème? C'est mbongo wana akoki kosunga na kati. Ntango moto amisenge keno ngai naza pasteur, hein, il faut kosunga bapauvre, il faut kosunga ntango oza na bamoyen. Mbongo wana pasteur alingaki oyebi yanga asala ata baekole combien, asala ata pambe omoni mpo na église. Église ezali asbl, ça va, eza asbl. Il faut mpe eza na baekole comme baeglise catholique na baeglise mosusu. Il faut neti église na ye wana aza na baekole. Aza na bahôpitaux, aza na bacentre de formation mpo na kozwa bakristo oyo baza kuna, akomisa bango baenseignant, akomisa bango baminganga, batravayaka, bazwaka mwa quelque chose mpo na konourrir mabota na bango. Mais yo ozwi mbongo wana 100 000 $, mama eza awa, akei kozikisa yango kuna. Okoki ata me mwa basociété na yo, baétablissement privé oyo okoki koengage bato bacongolais, bazwa ata mwa misala. Okoki kozikisa na yo pour rien seulement, ayo que non, lui aussi était candidat mpe na République. So tozwi deux fois oyo atiali, c'est-à-dire 200 000 $. Mbongo wana pasteur azwi wapi? Et puis soki mpe ke basangiselaki ye, pourquoi kozwa yango te, orienté yango na bamakambo mosusu etali social? Okoki kozikisa yango. Après, qu'est-ce qu'il a pu gagner? Voilà ce que je peux demander au pasteur. Si tu es pasteur, tika makambo ya komake naza candidat président de la République ou député. Vanda, teya mateya. Et puis ce qu'il a fait là ezalaki honte, parce que azalaki na bavoix te, baélire yo te, oza ta na voix ta moko te, ozalaki soki na 0,00001. Oyo kosala baannule, on va annuler les élections par rapport à quoi? Kawo ezalaki te, baoyo bazalaki bafraudeur, basuspendre bango epai ya CENI, oyo bazalaki soi-disant. Donc vous trouvez que sa requête était non fondée, c'est ça? La requête était recevable mais non fondée, non fondée. Maître, tolobela makambo oyo etali Et je félicite la Cour constitutionnelle par rapport à la décision. Tolobela makambo etali deuxième mandat ya président réélu Félix Antoine Tshisekedi. Qu'est-ce que vous retenez des priorités du président Félix Antoine Tshisekedi pour son deuxième mandat? Merci et quel beaucoup, est votre merci point beaucoup, de vue? Madame, c'est une bonne question par rapport aux priorités de la chef de l'État. Moi, j'ai dit priorité à chef de l'État, et ça d'abord, il y a ko concevoir baki. Parce que ye moko na campagne. Ko concevoir to ko consolider? Non, c'est-à-dire même consolider, même concevoir, tout ça. On doit consolider les acquis. Mais quand on consolide les acquis là, ezali baki wana eza nini? Eza bamakambo oyo mokonzi asi abandaki. Mokonzi asi entamaki déjà procédure ya makambo oyo etali baagriculture, parce que eloko kosalaka nzala ezala na kati ya mboka na biso eza bilanga. Mokonzi asi asalaki déjà nani, asi entamaki déjà nani wana. Mais na mandat na ye, mokonzi akorenforcer yango. Nakoyebisa ke chaque territoire, ça va, okomona baagronome bakobanda mosala na bango, bilanga ekosalema ya makasi na territoire nyonso, bakozwa financement ya l'État, bato koya lisusu nzala te. Oza kopani bapriorité ya mokonzi ya mboka eza nde mpo ke éducation ezala malamu. Ya omoni asali gratuité de l'enseignement, alobaki akoprolonge yango ekende ntina secondaire na humanité, parce que ezalaki kaka ya primaire, mais akomatisa yango mpo na éducation oyo. Sise soki moto aza mal éduqué, même na vie na ye mobimba akobanda kaka kosala kaka makambo oyo ezali contre la société. Changement de mentalité tokoloba oyo eza nde par rapport à éducation. Yango wana mokonzi aza na besoin ke jeune nyonso tout, mwana nyonso tout aza éduqué. Éducation, agriculture, oza kopana yoka priorité ya mokonzi: éducation mpona formation et aussi agriculture. Oyo kaka priorité ya mokonzi. Santé ya malamu, Kongola azwaka traitement ya malamu, yoka priorité ya mokonzi. Tozala na banzela, ça va, courant, mai, nyonso wana eza priorité. Oyo ezali nyonso ezali besoin ya population, ezali priorité mpona mokonzi ya mboka. Et vous pensez que pendant son deuxième mandat, social, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi, le président réélu de la République démocratique du Congo, pourra remédier à tout cela, à toutes ces priorités, durant son deuxième mandat, l'exercice de son deuxième mandat? Il va remédier. J'avais dit même aux gens, tant Fatshi asala campagne na ye ya liboso, oyo nakosala boye, lui voyait 10 ans. Parce que ce plan il voyait 10 ans parce qu'il était sûr qu'avec premier Il est mandat, vaste et costaud. Na osala eloko ya malamu. Ce plan d'action, il est vaste et costaud. Ses priorités, ce sont ses plans d'action, n'est-ce pas? Ils sont vastes et ils sont très costauds. Vous pensez que pendant l'exercice de son deuxième mandat, là, comment je dirais, la validité, le temps, la durée suffira pour remédier ça à va, tout ça cela? Va suffire. Et vous allez voir aussi sur ça, l'union dans les programmes, hein, du gouvernement de l'Union sacrée. Ça va? On avait prévu. De construire un État fort, État solidaire. Ça va? Un État fort, un État solidaire. Vous avez bien compris? Tolobela destitution. Alors, na kati wana okomona ke toza na ba axe ebele, ba pilier ebele, ba secteur ebele oyo gouvernement atiaki en place mpona koatake. Asi abandaki déjà na makambo oyo etali kimia na kati ya mboka na biso, na makambo oyo etali économie ya mboka na biso, na makambo oyo etali éducation na kati ya mboka na biso. Nyonso wana eza na programme wana. C'est-à-dire que programme wana eza programme moko malamu. Il n'y a pas quelque chose tokoki koinnover. C'est-à-dire que ya kosilisa nde baprogramme wana, ya koaméliorer, hein, bisika mwa bayikiki ezalaki. Et tu vas voir que même budget na biso ekozala amélioré. Comme na nalobaki déjà, bakoaméliorer budget na biso, bakotia mosolo ebele mpona makambo etali bitumba, bakotia mosolo ebele mpona kolia, ok, bakotia mpe mosolo ebele mpona construction ya banzela. Hein? Le temps nous est imparti, maître. Voilà. Le temps nous est imparti. Tolobela destitution du gouverneur de la ville de Kinshasa, monsieur Ngobila, par demande du procureur près la Cour de cassation par rapport à leur invalidation par la CENI. Ozo mona ndenge nini makambo? C'est la voie démocratique. Ngobila pe azali gouverneur ya liboso te banda Congo ebanda. Ba c'est circuler directeur ya cabinet lobeza. C'est ce que j'ai dit. Eza ba règlement de compte. Non. Il n'y a pas, bon, selon les soupçons, hein, je suis en train de parler avec je suis en train de présumer plutôt. Je présume. Selon bato bakoloba na ba réseaux sociaux, na ba tout ça. Il paraîtrait que, non, il paraîtrait que procureur près Cour de cassation asaisiraki bureau ya Assemblée provinciale de Kinshasa mpo balongola immunité ya ndeko Ngobila, parce que procureur général de la République azalaki saisi na dénonciation oyo CENI, hein, asalaki par rapport ya bafraude, ya kosanctionne bandeko wana ke bazalaki na kati ya bafraude et le électoral. Au regard de ça, eza na bato mosusu oyo bazalaka na baimmunité, il faut balongola yango. C'est pour dire que le procureur général de la République a interdire que ata moko na bango bazalaki cité abima mboka te, bazala toujours na Congo awa. E bao bazalaki na baimmunité, balongola bango mpo azala na makoki ya kopoursuivre bango. Selon ngai oyo nayokaki, esalamaki nde bongo. C'est comme ça que bureau ya Assemblée provinciale ezalaki constitué e badéchoir ndeko na biso Ngobila, balongoli baimmunité wana mpo epesa pouvoir na justice mpo balandela ye. Vous avez bien compris? Dans ce cas là, si cela est ainsi, acharnement ezalaki, ezali te. Vous comprenez? Oui. C'est à dire que ndeko azalaki mpe na makambo oyo bareprochaki ye, oyo ndenge esalemaki, et nous avons des voies légales oyo soki amoni ke badestituaki ye d'une manière illégale, akoki mpe kosaisir justice na biso mpo asenga badroit na ye, adémontre bairrégularité na batusa oyo ndenge esalemaki. Mais ekozala ba oyo ezala ba oyo tosala bamarche oyo batusa, non, il faut kokende na justice. Et puis aza moto ya liboso te eloko wana ekomela ye. Eloko nyonso ezalaka na temps na yango. Travail, mosala ya leta ezalaka mosala ya mandat. Mandat na yo mpe esili, élection déjà sikutu yango oyo, mandat esili, mosusu mpe akoti. Voilà ce que moi je peux dire, que non, eloko wana eza eloko ya sika te. Ndeko Ngobila, soki amoni aza lésé na likambo yango, akosaisir justice mpona koréclame droit na ye. Soki azali na droit, comme toza na état de droit, l'état akopesa ye raison. Soki bamoni ke non, azali impliqué na bamakambo oyo esali ke bakweyisa ye, bakondane ye. Voilà, madame, ce que je peux dire pour aujourd'hui. Mpona kosenga. On n'a pas encore clôturé. Ah, on n'a pas encore clôturé. On n'a pas clôturé. Je vous ai pas dit qu'on a clôturé. C'est moi qui dirige l'émission. Mais s'il vous plaît, souffrez de la patience. Voilà. Nous chutons avec cette question. Quelle est votre analyse au regard de la guerre à l'est du pays entre le M23 et la RDC? Voilà, par rapport à ce qui se passe à l'est du pays, madame, je vous dis que le président de la République, pendant sa campagne électorale, il est passé sur Radio Top Congo, il a parlé, que j'ai trop entendu. Hein? Nous avons beaucoup enterré les Congolais. Ça va? Nous avons trop supporté. Mais cette fois-ci, avec mon deuxième mandat, nous devons mettre fin. Il y a guerre est wana. Kimia il faut okota. Même si c'est pour déclarer la guerre contre le Rwanda, hein, je vais le faire moi, président Félix Tshisekedi, en consultation avec les parlementaires, les deux chambres, pour déclarer la guerre au Rwanda. Parce que Rwanda, comme aye, au moins Rwanda tango aza na kimia, wana osaka na biso. Et je vous dis qu'avec le deuxième mandat du chef de l'État, bitumba wana ya Est ba makele kosalema kosala te. Balobaki awa tozwa Goma, tozwa Goma, basi bazwa Goma. Bazwa Goma te. Nasengi ba population na biso ya Est oyo ba voter Fatshi Béton. Fatshi a été voté parce que bana Est bamoni que le président Félix Tshisekedi a montré la volonté. A manifesté volonté na ye ya kosilisa bitumba wana. Nyonso oyo mokonzi akosala mpona kotia kimia na Est. E bana Congo, bana Est wana bamona bazaki reconnaissant na ye mpo bapesa ye deuxième mandat et la guerre à l'Est va prendre fin, comme je viens de vous dire. Na bandeko na biso ya SADC ba militaire oyo déjà tosi toyokanaki ke bazoya mpona kotia kimia. Je vous dis que présence na bango na ya ba militaire na biso, kimia ekokota mopanzi ya Est. Tokoloba susu makambo wana ya insécurité te. Vous allez voir que même l'ONU vient récemment de condamner encore Kagame, de montrer que Kagame ye nde mutu azali kosoutenir bandeko wana. Asengi bao nyonso baza nsima ya barebele wana basese bahostilité, parce que le Congo tosusu na temps ya koyela te, na temps ya bitumba te, mais tokomi na moment ya kose développer. Voilà ce que je peux demander aux gens et dire aussi aux gens que Fatshi Béton na mandat na ye oyo alingi insécurité ezala lisusu te ndenge ezalaka kala. Il faut réduction ezala makasi. Voilà, madame, maître, par rapport à makambo ya Est, pour je clore, peux rassurer il y a aux une Congolais dernière que non, question. Pour clore, sont dans les maître, bancs. S'il vous plaît, il y a une dernière question. L'opposition se prépare pour appliquer l'article 64 de la Constitution pour barrer la route à Monsieur Félix Antoine Tshisekedi. Votre point de vue? Oh, madame, tu avais de bonnes questions, hein? Vous avez des bonnes questions que vous avez quand même Merci. Posées. Et malgré la question, vous avez ebele, qui tourne à ba-, mais je vais dire ceci. Par rapport... Vous avez un problème dans ma question ebele? Non, mais j'aime ça. Ah. J'aime ça parce que je suis... Moi, on m'appelle le vaccinologue. Le vaccinologue. L'homme du vaccin politico-juridique. Je suis le concepteur du vaccin politico-juridique en République démocratique du Congo et aussi au monde. Jamais okuta esika balobi vaccin politico-juridique. Bato bayebi Maître, kaka répondez à la vaccin pour la question. maladie. L'opposition se Je vais prépare y pour arriver. appliquer l'article C'est-à-dire que 64 de la moi, Constitution moi, je suis, pour je barrer la route Non, à madame, Monsieur le je Président suis Félix en Antoine train de Tshisekedi. consommer Votre point de vue. Oui, je vais raconter aussi votre souci. Mais je suis encore dans mes minutes que vous m'avez données. Comme vous m'avez donné la parole, laissez-moi évoluer. Je sais que je vais aussi chuter par le que vous êtes en train de dire. Mais ce sont mes minutes. Si je consomme ça et que je ne réponds pas à votre question, il ne faut pas être lésé. Mais je vais y arriver. C'est comme ça que je vais vous dire que moi, je suis le concepteur. C'est pour y arriver. Ça, c'est l'introduction. Vous y revenez encore, maître? Non, c'est... Mais répondez d'abord à Non, ma c'est question. une introduction pour maintenant arriver là où il y a cette question que je viens de dire. Pour savoir que Bosco Mutombo, que je suis. Je suis le concepteur du vaccin politico-juridique. Parce que les gens savent que tout le vaccin eza kaka mpona kotraite bamaladie infectueuse oyo ezali baépidémie ya par-ci par-là nde basali vaccin mpona kopesa. Mais les gens doivent savoir que l'ignorance tue et ignorance, c'est une maladie. Si tu es ignorant, tu as des infections. D'où il faut être vacciné. Il faut une prévention. Maître, vous n'êtes pas un procès ça ici. S'il Voilà, vous plaît, répondez d'abord à ma question. L'opposition se prépare pour Évidemment. appliquer l'article 64 de la Constitution pour barrer la route à M. Félix Voilà, Antoine Tshisekedi, au regard, le président au réélu nom de la RDC. Votre point Au de nom vue, du maître. vaccin politico-juridique, j'associe la politique et les droits. J'avais bel et bien parlé ailleurs et aujourd'hui je parle encore sur votre micro et sur votre plateau de télévision pour vous dire que l'article 64 que vous voyez là a des alinéas. Les alinéas, ce sont des paragraphes, ok, qui contient un article. Maintenant, nous avons des alinéas. L'alinéa premier, madame, cet alinéa donne possibilité à tout Congolais de contraindre, de faire échec à toute personne qui a pris le pouvoir par force et qui les dirige aussi par force en violation de la Constitution. Vous comprenez? Mais l'alinéa deuxième, qui vient encore piéger ces gens-là? Alinéa deuxième dit quoi? Vous avez les Congolais, l'opposition n'a pas la culture de lire, de tout lire. L'opposition, quand l'opposition veut lire des textes juridiques, même une décision quelconque, l'opposition politique congolaise, bango batanga kaka mwa, atanga mwa phrase ya liboso, ayoka bongo esili mpo na ye, abandi kozwa ba déclaration. Et quand vous parlez à l'article 64, c'est trop vague. Oyo nyonso akolinga ko contraindre ba institution oyo ezali bel et bien établie, akolinga ko mettre échec na ba institution oyo ezali bel et bien établie. Vous comprenez? Esengeli ke l'État a contraindre ye pe. Maintenant, neti na minute oyo, soki bango balobi ba utiliser article premier, alinéa premier, na ke nini? C'est en violation même de cet article là, parce que biso tokendaki na maponami. Quand on dit kozwa pouvoir par force, ils ont dit kozwa pouvoir par voie ya ba minduki. Parce que voie légale oyo constitution ezo reconnaître pour que mutu azala président de la République na kati ya mboka na biso, il faut nde kozwa pouvoir par voie électorale. Maponami esalamaki ou esalami te? Esalami. Fatshi azalaki élu ou azalaki élu te? Azalaki élu. Mais comment tu vas venir pour faire échec? Est-ce que azwaki manduki? Non. C'est comme ça que tant mokolo bakomeka ke babima na nzela, l'article 2 doit être d'application. L'État congolais doit appliquer cet article-là. Moi, en tant que, moi, j'ai fait le droit public, en tant que constitutionnaliste, je suis en train d'interpeller dans ma déclaration à l'opposition. Ba revoir ba lo, ba lo, ba na bango. Ba lo baka article 64 de la Constitution te. Ba lo baka article 64 de la Constitution alinéa premier. Parce que alinéa 2, ils ont permettre biloko ba koloba wana te. Et aussi même article 164 alinéa premier. C'est-à-dire quand tu dis nous allons appliquer l'article 64, non, nous allons appliquer l'article 64 alinéa premier, qui donne à chaque personne cette possibilité de contraindre, de faire échec à mon pouvoir par force. Alors diriger en OP en violation. Mais qui a pris le pouvoir par force? Personne. C'est-à-dire que quand tu veux que obimana balabala, tu t'exposes à la justice. Et l'État, wana ekozala maintenant trouble, il y a ordre public, l'État va mettre la main sur la personne pour na okosa ordre la kati ya mboka. À ce moment-là, ekozala impunité te, ekozala dictature te, mais ekozala nde na voie légale. Ok. Merci Maître Bosco d'avoir répondu à notre invitation. J'espère que ce n'est pas la dernière fois hein, que vous allez repasser quand vous en avez l'occasion et sur invitation. Oui, je vous remercie, mais je voulais aussi demander à la population congolaise, à tous nos camarades de AADC, les enfants, bana ya mama Adèle Kabena Mwaoka. Lelo, tango ba publier ba résultats na biso. Ya ba député. Lelo le quantième. Le 10 janvier, maître. Tout ça le 10 janvier. Tout ça mercredi, non? Le 10 janvier. Ouais. Tango ba publier résultats. Soki CENI a publié ba résultats. Le 10 janvier 2024. Biso nyonso tout. Tout se trouvé dans siège national. Il y a ADC. Na petit boulevard 2e rue Limete. Na ba poudre pour na ko célébrer ko fêter pour na victoire ya ba candidat député na biso na niveau national na niveau provincial pe na ba conseil pe municipaux na biso tokozala wana pour na ko fêter ko célébrer. Po biso toza sûr que tokozwa ba député ebele par rapport ya ndenge tobataki campagne na ba voix oyo nyonso to récolter par-ci par-là na Congo na biso mobimba to atteindre seuil. Yango tokosenga boya koloba awa te ke o bango non. Biso Maître, merci, le message est passé. Ba membre nyonso ADC Bayoki. Merci à vous d'être passé sur notre plateau. Merci d'avoir répondu à notre invitation. J'espère que ekozala la dernière fois te, vous pouvez repasser quand vous voulez. Tokozala wana pona koyamba yo. Merci à vous, chers abonnés. Merci d'avoir été fidèles depuis le début jusqu'à la fin. Et pour vous qui nous avez pris en cours, merci aussi. Je vous retrouve très prochainement, toujours à wana cadre ya émission na biso pona mboka. Bonne et heureuse année encore à vous. Au revoir. Fini le stress na kati ya États-Unis. Restons chez Lisa Loboko pona kolia biloko kitoko, repas ya bana Afrika, communauté congolaise, communauté africaine, ezala ba Spanish pe ba américain, yaka odégusté fufu ya ba congolais chez Lisa Loboko. Awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA, esika wapi okokuta meni lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongo-dongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai-ngai. Tunanga nini ya musique douce okolia okomela, kasi kobosana te karaoke, détente pe ba activité ya ndenge na ndenge. Mama Liza mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champagne. Yaya awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Awa nde epai bilengi elali stress na États-Unis abu o pia. Eyakania oyoki omoni okomprendre simba kanga pe bombake. Adresse na biso ezali se moko 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko mufinuku ya États-Unis, Nzambe ya makusa. Tata mama bisika nyonso ezali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, na ye lisusu epai na bino mpona koya kosala bino cadeau. Offre oyo ya monene ezali Cité Moderne Africa, yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku, bandeko nyonso bayebi yango. Alors ba référence oyo nga nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana opusani moke juste na droite na yo, okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona Cité Moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke, omoni Cité Moderne Africa. Mpona accessibilité, bomoni mituka toye nango, moko eza jeep, moko eza motuka ya se, mais awa ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa, ba IST, ba vite toyaka nango, moto ekokoma, nyonso ekokoma sans problème. Oye mpona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle, ba terrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20. Prix eza na 1250 $. Tozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement na numéro oyo plus 243. 999 52 66 52. Eh, munwe Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout, awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko, night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Oui, frère, Babi Djonga. Futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy-le-Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba, yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Stemay.